Lukulula moko. Ba tata ye ba mama kiambote ketu eh? Awe tukolele beto mpe toletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Bilei ya bomoi yango nde bapesaka biso ntango nyonso, yango nde ekobikisaka biso. Na mateya lelo kokanisa ndenge na le 6 août l'an 2001 ndenge mama Mfuma Mbanza, mama Kiwa Sisulu atikaka biso. Oyo akosalelaka Tata Nzambe to oyo akolandaka nzela ya Tata Nzambe, ebandeli ezalaka na likambo te, kasi suka. Mondimi nyonso awa amipesi na nzela ya Tata Nzambe abengami ete mondimi. Ebandeli eza na likambo te, kasi nde suka. Na suka ekoyebanaka ete oyo mosali oyo ya Nzambe, mondimi oyo, eske asaleli nzela ya Tata Nzambe na solo to awuti kobeta libaku quelque part. Na biso nyonso oyo tobengami bandimi, yango nde likambo wana batalelaka biso. Na mokolo wana ya le 6 août l'an 2001, ntango mama Mfuma Mbanza atikaka biso, papa Mfuma Mbanza ye azalaka awa. Ntango ayoki ete mama atiki biso, ye papa Mfuma Mbanza abandelaki na na libondeli. Na libondeli ya papa Mfuma Mbanza asengaki na mama Kiwa Sisulu ete solo banda likambo Tata Molimo Santu oyo ezali ete toza komolela mpasi lelo, banda mama Kiwa Sisulu na bomoi na ye atikalaki kolanda nzela mosusu te, koloba ete baptême na ye azwaki yango na nzela ya Tata Simon Kimbangu. Oyo parcours oyo mama asalaki wana libondeli ya papa Mfuma Mbanza ti na date ya le 6 août l'an 2001, ata likambo moko, ata moko oyo asalelaki yo Tata Nzambe, Tata Simon Kimbangu, tikete botia ye na loboko na ye ya mobali, na loboko na bino ya mobali, koloba ete awa biso bandimi na mokolo na suka bakotala titre na biso te, kasi na mosala ndenge osaleli na kimondimi. Eza boye te, eh? Wana nde ezokopesa biso nyonso mayele. Koloba te ke ngai lokola nazalaki mwasi ya papa Mfuma Mbanza ke esengelaki, eh, eh. Yango tala bamama ndenge babokoli biso. Mama Mwilu abokoli bamvwala misato kokebisa bango na likambo monene oyo bazalaki na yango. Biso pe Bamama babandaki kokebisa biso na likambo monene oyo lelo oyo tozali komema. Mpe bamama, surtout mama Mfuma Mbanza, abandaki koyebisa biso boye: bolanda batata na bino ndenge bazali kotambusa bino. Biso bamama tozali kaka kobokola bino. Mpe bokonsidere batata na bino te na ndenge ke mwana nyonso akokonsideraka tata na ye. C'est vrai, baza batata na bino, kasi likambo bokotia na mutu eke batata na bino bazali banzambe, bazali bato mosusu te, bazali banzambe. Bino bana, moto akosa bino te ke, ah, tata na yo kaka ndenge batata nyonso oyo baboti bana na bango. Toza kobenga papa Kulutu, papa Kulutu, papa Mfuma Mbanza, papa Mfuma Mbanza, papa Diangenda Kuntima, papa Mfuma Ndongo. Bobengaka bango ndenge wana mpo na nini? Na bonzambe oyo bango balati. Kasi bino bana bosalaka attention ke batata na bino baza bato mosusu, bazali banzambe. Bokompare bango te na ndenge bana mosusu baza komemela batata na bango. Bon, malgré na Bible ekomama ete tosa tata na mama, bongo nde okozala na mikolo ebele na mokili oyo tata Nzambe apesi yo. Kasi biso bana totosaka te na esika wana, na mobeko wana. Yango biso nyonso tokoka kobika na mokolo na lelo kokanisa oyo mama Kiwa Sisulwa ndenge alongaki na ye. E biso bana pe tozala exemple ba mama na biso, biso pe ba mama tomemela bana na biso ndenge wana. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani aza koloba ntango nyonso ete ba mama na batata tomema bana na biso na nzela ya Nzambe. Pe ba programme nyonso lingomba abongisili biso mpona mokolo ya lelo toyebi malamu. Toyebi ete lelo ezali 3e journée na biso na IJK. Bi mosala ya botongi Yelusalemi esalamaki te. Mingi pe bayaki na retard, ba cadeau na bango epesamaki te. Yango awa toza kosilisa, tokoti mbala moko na 3000 francs. Sima ya 3000 francs tokoti mbala moko na ba oyo bayaki na ba cadeau toleka, pe tokoti mbala moko na ntsinsani po ete tosilisa ngonga ya malamu. Biso pe ba organisateur ya ba coupe esalama lelo po ete makambo nyonso ekoka kosila lelo, lobi tokota na makambo mosusu. Pe remise to dépôt ya ba fleur kuna na mausolée, soki pe na ngonga malamu esalama kaka lelo, soki ngonga malamu te lobi na tongo. Tosilisi botongo lelo okombwa tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. Lukunda mukunda fumu. Lukulula moko. Baluka, Lubakala, Ndolo.